Abonnez-vous, suivez et aimez. Chaîne de YouTube ONG7, Barbie ONG7, chaîne Yassika. ONG7 TV. ONG7 TV. Ah, bonjour, ma fille, mais elle est bien, elle est bien. Idée professionnelle. Idée professionnelle. Chaîne de nouveau. Pas comme des autres, quoi. Balobi, ah, on est place, ma cambouzali. Bonjour, bonsoir, Valentina Bissonio. So, y'a ma cuisine presque parfaite. Y'a Mado Madova. Bambote Ebele, Bissika Bozomi, Nabandaku, Nababiro. Partout, partout. En tout cas, Bambote Ebele, Ebele, Nzambalola, Apambola Bino, Nandenge Pe, Bozala Kabozorata, Nabino. Botiki makamsu subobite to zapete to glanda madova vraiment nzamba lola apambola bino makasi donc nazo pesa mbote ebele epaya principal nanga modadi papa jano kashala vraiment bambote ebele bisiko zalina momi lorette na bana biso nyoso vraiment bambote ebele na koko nanga mbui mama mbui vraiment nzamba lola amona yo donc na zo kene kuti elo elubwa lelo ezali mbisi ya mai mbisi ya mai babenyango mbenga donc lelo nde elubu tozo sala e na pondu ya limbundu touti kolamba pa pondu ya ebele li folo toto ya ndenge mususu me lelo tozo lamba pondu ya limbundu donc tozo leka na kuzina presente bino elubu ya mkolo ya lelo kande na lobito leki na kati ya kuzina biso kotalisa biso mbisi o tozo lamba ya mai mbisi na biso yangoyo j'espère que tout le monde est bien na sina sokoli yango mais na sokoli yango mai ya suka te nazo tiango mai ya mwa tiède mais na longoli bekai na nga nyonso kitoko kitoko makasi donc kombo nango mbenga mbisi oyo na kati ya mbisi oyo tozo lamba yango eloko ekota na kati ya mbisi na biso oyo ezali tomate tomate ya mbuma na biso yango oyo trois mbuma oyo ekota na kati ya mbisi na biso et puis litungulu na biso moko naza na poivron vert moko et puis naza na céleri yango oyo pe kokota na kati ya mbisi na nga mai naza na muscade na kosalela yango pe et puis na kobwaka deux feuilles de laurier na kati à part wana nakoya kobwaka mwa pilipili ya kobweta kaka ndenge madova alobaka soki oliaka te kotya te lokwa madova aliaka mwa pilipili ubie bainvite mosusu baliaka na kotyaoka mibimba bwe pe etoboka te à part ça na kosalela mafuta na ngai ya huile nde na kosalela na kati ya mbisi na ngai à part mafuta na ngai ya huile na mungwa oyo ya pembe mungwa ka ya simple c'est tout nde biloko oyo na ko préparer na kati ya mbisi na nga ya mai ya lelo donc elubwa lelo eza nango simple donc ezeloko moko ekozwa nango kaka donc 40 minutes vraiment mbisi na biso ekozala déjà prête kobela à part mbisi na biso kaka comme d'habitude mado madova alambaka mbisi kaka ya pamba te nazo lamba ngo accompagné na légumes légumes nanga eza pondu pondu ya lelo ya limbondo yango nde natalisaki biso bomoni pondu yango yangoyo na kati ya pondu ya limbondo na ngai eloko ekokota na kati ya pondu ya limbondo na nga naza na poivron vert nakotya na kati ya limbondo nakotya litungulu na ngai mpe moko oyo na kati ya limbondo et puis de piment vert nakotuta na kati et puis toza na nani oyo ezali pondo limbondo balambaka yango pamba te po ebima vert donc il faut bicarbonate oyo ezali bicarbonate eza poussière na kati ya bicarbonate oyo tokosalela limbondo na biso na nsima nango nakotya mbisi ya kokauka oyo donc mbisi oyo ya kokauka oyo ndenge nakotya na kati ya limbondo na nga na nsima limbondo baninga ebele a part nani na mungwa mungwa ezangaka te mungwa moke yango naosalela ngai nakosalela limbondo na ngai na mafuta huile okoki kosala yango na mafuta ya mbila okoki kosala yango mpe na huile huile mpo nani ezala bato mosusu baliaka mbila te ezala bato mosusu bato ya barégime oyo basalaka régime donc ye e mosusu apekisa ye mbila akoki kolia te ngai lelo nazolamba nani limbondo na ngai na huile yango donc bokotala etape moko na moko ndenge nakoleka ti malembe malembe nde bokoyeba ndenge nini tokorealize oyo ezali limbondo na biso donc nabandi kodongola pondu na nga bandi na kodongola pondu na nga vraiment eza simple mais bomeka kitoko kitoko makasi eloko akomplike te bon na kati ya mbisi na nga boye na preparaki deja mwa mai ya moto etoka te mwa tiede
po esopala ko sopana kati po nanini mwa zei wana mbisi elongwa hein mbisi amaiza kana zei nangoza na solo moko boya bien te so wala myango bongo atobo meli nzoto ndenge nini mwa ebunga ekozalati na ucha mai nanga ya moto na kati ya mbisi mai nanga ya moto yangoyo nazo sopa na kati ya mbisi nanga vraiment elubu na biso ya lelo eza nango facile. C'est simple, simple comme bonjour. Donc, ce que l'on dit, malembe, c'est facile au cours. Mais kaka ka maman, mais kaka papa, jeune fille, jeune garçon, besoin bandaku, vraiment beaucoup de CP là. Et le bois, les lois, c'est facile. Et où, mais la coûte c'est vite fait. Au tchéli, moutouna, mais ça allait. Au tchéli, papa, au tchéli, bana, au tchéli, papa, yanayo. Vraiment vite fait, mais qui toque. Dès que tu as un katama, il y a un bisou, il y a un tchèd boye. Tu as un kango, ata. 10 minutes, hein? Après, nous avons fait un peu de temps pour nous faire un peu de temps. Nous avons préparé un peu de temps pour nous faire un peu de temps. Nous avons 10 minutes et nous avons fait un peu. Entre temps, nous allons continuer à faire un peu de temps. Vraiment, le bois de l'eau est vraiment simple, mais qui toque. Pour limbondo, nous avons fait un peu de temps. Eh, Madova, limbondo vraiment. Ok, ne colambango, na mafuta huile, oui, oui. Moi, bi bisi ka bozani na banda, kubo s'abonner, bo partager ba vidéo, bo aimer, bo liker, et kosa la bien makasi. Nzamba lo la kupambo la bino. Lisungi na bino na senga tango nyoso, bo partager ba vidéo à Madova. Kota la yomo kpo na yomo kote. Maman, papa, jeune fille, jeune garçon, otali, au bois qui lipe muninga lien, au partager. Au s'abonner, au aimer, vraiment, et que ça, là, malam, makasi, vraiment. Bino moko bozo mwande na zo dongola pondu na nga, pondu balongola ngu na banzete. Boy. Pwem susu bokuta kambala moko tosito longoli na nzete, me lelo, Madova lobi ako tali sabiso, lo lenge nini, ba dongola ka pondu. Bino bande kubosa na ba poto loko ba papa giste ku lenga wana. Vraiment, sous vos occasions, il y a comment on a pondu boité. Beaucoup de gens qui ont niqué les bino, batinde les bino bongo. Hein? Basi avant tour de Verdade, na Katia Belgique, na Bruxelles, donc boyé. Pondu tolongolango boye, na simanango sokoli ango kitoko, nde olambi. Quand est-ce que tu longola nini? Pondu na biso na banzete, siko to komi na etape moni pondu ya limbondo bakalinga ngo dende to chaka mai na moto, to ndidisi na mai ya moto, pondu ya limbondo za bongote. Quand est-ce que longola na banzete yango na sina soko sokoli mai ya suka yango na uchi ko sokola na ngo yango. Kaka ndenge za mubesu. Oka mola mai. Limbondo eza na ngo simple. Bacha kango na maya moto teke udindisi pondu na kati ya maya moto bongo sima nango o tuta no yango kandeza mubesu ko sokola onka propre c'est tout ukamoni bonde na zoka mulawana après ko chango na kati ya liboka Giselle wolo bisiko zali merli wolo kaka boye botala bien fo botala bien émission de na zo sala bolandi bien o comprendre limbondo ezana nango facile. O merli o la lobaki eh Madova mukomsusa na limbondo natala donc yango ni talela evodi wolo binonyo sofana famine nga vraiment Priska olo yango sentisholo yango yango nazo kamola malembe malembe nazo cha malembe malembe kabu. Donc, c'est un ango facile, facile, facile. Floride, olo, talaka malé, malé, de petite, petite sœur nanga. C'est facile vraiment limbondo olo. Dès na si si boko kamola, na oke tcha pondu nanga na katia libuka. Avant, yangoyo, na de pilipili, na zotia na katia, pondu na libo kana tout en ango ensemble. Donc, c'est soit comme qui n'a sans problème. Na tia na katia, yangoyo.
bitungulu na kotute lango après sikote nuna biso malembe malembe bino moko bozuma na ka étape ndenge zo kendele limbondo eza simple. Monika andenge pondu na zo tuta limbondo na moni pondu na nga neti ebeli ekoki lembisi koleka ekobima lokola potopoto makasi karaboy c'est bon bon toye awa nanga na chema ya pamba nzungu yango na chema ya pamba rakati na ina chasi ko bicarbonate nanga pona chasi koyo pondu bicarbonate nanga na che na kati ya mai. Le limbondo est un simple pour les sapés bicarbonate qui peut être vraiment qui est au côté. C'est une touche à ce que nous avons fait. Mais c'est propre. Nous avons fait un peu de temps et nous avons fait un peu de temps. Ndeye na chango na bicarbonate, maya bicarbonate nanga, nazo zongo sikoyo, nazo chango na moto. Bakura ezake toza na Congo Central, kura ekei, na che, pondu nanga na moto na makala. Ndeye to che pondu na biso na moto boye, to tike lango kelke minuti. Mungo sima nango to cha, mbisi na biso waka wako na kati. Kande na tie yango na moto boye na finiki te. Bon remarquer que na tie pour nous nanga na kati ya nzungu, na zui mo finiki kutende comme d'habitude aux abloko yo so finiki. On a tie yango pelele boye. Et to ka model oyo. Limbondo ba finika kango te. Ba finika yango soko si ebeli okitisi na se ndo finiki. To tie yango pelele boye. To tie yango pour 20 minutes bon to kota la suite nango. Entre temps to ke kota la recette na biso to lobi ke ya mbisi na biso ya mai. Mbisi nanga ya mai kaka ndeto ndege na sala kyangu na kati ya mai yangu na chaki mai ya ote na sopi mai wana ya moto tangu na sopi mai ya moto na kati deja bepisi nanga matungulu nanga yangoyo poivre nanga yangoyo celery oezali tomate na biso ya mbuma sikoyo na ye awa nzungu nanga yangoyo na chaki wili na kati ya nzungu nanga ndenge sali boye wili nanga yangoyo esi echauffe yango eza na richo siko tozo tia epice na biso na kati tozo kalinga sauce na biso sauce oyo eza nde soki sauce ebeli solo mobesu nyonso esili solo ya mobesu esili po tomate ezaka na mwa ngai ifo ngai nango esila nde ebeli nde nsima nango tokosala tokotya mbisi na biso na kati na miniti oyo totiki na tomate na biso ebela totikela yango ata 15 minuti bongo toka kotala suite nango. Quand la suite, il y a pondu na biso ya limbondo, il est au tika kiango pour 20 minutes. Bino moko bozomo na ke ezaka ka couleur vert. Na lobagi na ko tiango litungulu, na tie litungulu. Ndisi nanga okaka yango. Na tie. Yango. Lezo continue nango ko toka sikoyo. Na bucha Mungu ape na kati. Mingi te mukie kaka. Bucha Mungu. De to tiki yango nenge eto kabwe. To tiki yango sou pour 15 minutes. Mungu to akotela suite nango. Jusque là, nana che wili na biso na kati te.
Donc ezana nu yango moko ezo toka na bakisira matungulu na kati na mbisi na ngao kauka. Na mungwa. Totikela ngo su 15 minutes to rota la suite nango. To rota la suite ya tomate na bisone totika kyango 15 minutes. Tomate fo otikela ngo tana ngo vraiment. Tana ngo. Sikoyo nazo cha muscade. Oh, il y a feuille de laurier, na tienne à kati, et puis muscade. Ma paix, yango. Babi, et puis fait les kati. Quand il y a Madova à l'Obakakati émission, il y a ma cuisine presque parfaite. Donc, tu as des épices et coca. Et les kate, pour ce qui est de ton côté. Et là, on a des épices. Ce qui est de ton côté. Voilà. Bon, moni, na tiki ndam. Bon, de to sali boye, to moni tomate na biso ekoki, siko na zo chambisi na kati. Mbisi na nga yango yo, de na lobaki mbenga na nga yango. Na banti ko depose mbisi na nga na kati. Na sali sos na nga kitoko, sos na nga ebeli, solonyo sa mubesu, esili. Na depose mbisi na nga na kati. Je suis un peu plus de temps. Donc, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de na finiki mufiniku nanga ah ndee na finiki mbisi nanga bwe ndee na finiki mbisi nanga to chiki yango 20 minutes bongo to akota la suite nango to akota la suite ya mbisi na biso ndee to chika yango na moto panda 20 minutes. Moni, mbisi na biso ndenge ezokende vraiment tobandaki yango na ebandeli ti sikoyo bino moko bozomona doki ya kolobela mingi eza te mafuta ezalaki ya kokoka tomate eza ya kokoka nyonso vraiment kitoko kitoko makasi nde ka tolobaka ntango ozolamba kitisa motema mpo biloko no ebonga so biloko no ebongi okosala na yo ata effort te omoni ebongi tozokita siko nzungu na biso ya mbisi ya mai. Tu es content la paix suite, y a l'imbondo na biso. Ne to tika kiango pe nsu sur la moto. To chaki wil te sikoyo, tango wa kucha wil e koki. To che mafuta na biso, mukie mingi te. Bandeko, mukie. Mingi te. Bino moko bozomo na ka ndenge ezo kindi. L'imbondo na biso ezo kende kitoko, kitoko makasi. Lema kitoko na misu balobi eloko kitoko na misu kitoko na munoko. To basasumu ke. Lema kolobela mingi eza te bino moko bozomona limbondo batutaka ngo ekoma poussière te. Ndenge ekomaka lokola potopoto eperdaka sens nango oyo nde limbondo nde balambaka. Bozomona ke. Moni. Ezomona na très bien e garde vert nango. Et l'embi, la minute autotique en cas pour 5 minutes, bon moteur trop tard, côté la suite n'ango. Au chakina no mai, nasima gocha mai, toche bicarbonne sa katia mai. Tozi pondu nabiso to tutaki, toche na katia mai nabiso. Après, totique en go.
15 minutes to eko zongelango to chembisa okauka to jipe matungulo to kataki to cheli kolo to zito tiki yango ko finika ngote limono ba finika kangote limonde foko tiki yango kaka polele ndenge wana simana ngonde to eko zwa sikoyo mungwa na wil mungwa se kota ki mwakala wil nde lo tire limbondo na biso awa to zo tiki yango bwe pour 5 minutes mungo to akotala suite nango. Tout la suite, nani ya pondo na biso ya limbondo to tika kia ona moto to lobi pour 15 minutes to eko tala suite vraiment ya kolobela mingi zate yangoyo yangoyo ezomonana to meka mungwa mungwa pe koke vraiment ebeli limbondo na biso ebeli. To kiti si limbondo na biso. Limbondo na biso yango yo to kiti si. Kande na ebisa ki biso ke lelo to lambi mbisi ya mai. Mbala sima to lamba ka mbisi ya mai to kalingi to sali sauce. Tuho yo to sali pepe soup. To kalingi sauce na biso na nzungu sima to zi mbisi ya mai to sukoli kitoko to che na kati to che mwa mai yango yo. Et puis, tu continues à l'imbondo, na biso, tu l'équipes de taille nyonso sans problème. Vraiment, cuisine na biso est comme na souka. Kande to lobaka, ne madova lobaka, atali saka étape par étape. Soko tali, otali, o comprendre bandel na souka, pe eza simple, babi simple, mais kitoko, na miso kitoko, na munoko. Vraiment, merci mingi, na zo remercie mingi, la batu nyonso, bazo talaka, ma cuisine presque parfaite, émission Oyo. Vraiment, nzamba lola, apambo la binom. Nazo badani nazo remercier tous batu nyonso oyo bazo partager ba vidéo bazo aimer bazo commenter vraiment nzamba lola a kozanga opambola bino te vraiment po c'est pas facile botika ba chaîne na bino mususu mais bo telema pona kotala ma cuisine presque parfaite non c'est pas facile vraiment merci mingi parce que nga madova na isa no tango nyonso na zelaka bino moko bo pesa nga elubunini onga na kolamba. Ne bofana ndako boko melanga na clavier. Madova tolingi olambela biso elubu ya boy. Yekolo boy ya. Yango na zila kana ninga kolamba vraiment na volonté na ngamo kotela na kolamba biloko yoko uta na vraiment na ba demande na bino nde sala ka Madova bien makasi. Bisika bozami vraiment ba mbote ebele na soke message susu o ezali papa. Papa Mwamba, Mwamba Jean-Marie, Balobi Mwamba Jean-Marie, Marais Mounene na kati ya Congo Central, tozana précisément na ba Congo. Awa tozana Matadi, tozana Congo Central, tozo continue ko sala be lubu na kati ya Congo Central. Tozo remercier Papa Mwamba Kazadi, vraiment nzamba lola apambola ye. Papa Mwamba Jean-Marie, vraiment nzambe apambola ye na ko nani ku soutenir musala oya ONG SED. Et puis nazo pambola suba tunyo sur ma tadi oyo nazana mwana nga magali awa magali siamina zamba lola mona yo vraiment apambolona nenge ozo partager ba vidéo ozo liker ozo commenter nzamba lola amona yo amona pe aniki akala oya mbibi so nakati andaku na ye vraiment nzamba lola monena libota ne mobimba bonheur ya ndenga ya mbinga grand frère nanga nakati ba Congo nzamba lola amona ye amona pe lisusu mama biso oyo azana kati alopangwa ya mbibi so lisusu vraiment nzamba lola amona ye mama Claudine Tsumbu Claudine Tsumbu balobi nzamba lola mona ye babi mukonzi ya ba mama ya ba déclarant solution ya ba déclarant nakati ya Congo Central eza mama Claudine Tsumbu soko lingi solution ya bambongo ya kodepse ya nini balobi mama Claudine Tsumbu azawa na pona ko soutenir bino ba déclarant nakati ya ba Congo vraiment émission comme na suka nzamba lola mona bino apambola bino vraiment bye bye bisous check.